Etumbu ya moto oyo atyoli Nzambe. Bongo Yawe alobi na Moyize boye, Bokende na moto wana mwa mosika ya mboka. Bato nyonso oyo bayokaki ye tango azalaki kotyola ngai, botia maboko likolo ya mutu na ye, mpe lisanga mobimba ya Israel eboma ye na mabanga. Ndenge lingomba ezali lingomba, babatelaka yango, lingomba babundelaka yango mpo ebeba te. Banani basengeli kobundela papa? Banani basengeli kowela Nzambe? Babundelaka ye, Nzambe baprotegeaka ye, Nzambe balobelaka ye, Nzambe bawelaka ye. Oyo bafingaki Tata Nzambe na ntango ya kala, esukelaki bango ndenge nini? Oyo batyolaki Tata Nzambe na ntango ya kala, esukelaki bango nini? Nini etindaki papa dimanche passé aloba ete ngai natangaki, nasalaki mécanique? Elingi koloba nini? Me nyonso wana, mutu moko te azali na susi ya koloba ke mpo na nini makambo oyo eza koya na bapapa. Biso nde esengeli toluka solution, totala ndenge nini tosala mpo motema ya papa esepela. Awa bayebisi biso, oyo afingi tata bakolimbisa ye ntango Nkolo Yesu akoya. Oyo afingi Nkolo Yesu bakolimbisa ye ntango Molimo Mosantu akoya. Me oyo afingi Molimo Mosantu, Nzambe ya minei azali te, akosenga bolimbisi epai ya nani? Oyo abukaki mobeko, afingi Nzambe, alobi mabe na kombo ya Nzambe. Tango bamemi ye na Moyize, batuni Nzambe, mibeko ezalaki, balobi oyo afingi Nzambe, alobi mabe na Nzambe, il faut baboma ye na mabanga. Bambuta ya lingomba bazalaki, soki Nkolo Yesu alobi likambo esali pasi, basangani, bazongi, Nkolo tosala nini? Me biso lelo na biso bambuta na bandimi ndenge moko. Moto azali koyoka pasi na maloba ya papa aza te.